peuple congolais. Lelo tokutai na sango ya mawa, ya assassinat, ya ancien premier ministre des transports, Chérubin Okende. Bakoutiye, ba bomiye na katia moutouka na ye, na nzela ya poids lourd. Lobi okuna, tozaki na affaire ya kaba kaba na banzi na ye. Oyo baye libiso phénomène ya kidnapping pour na côté ka biloko ya nzoto ya kati ya bato tozo kende wapi to lamuki lisusu to kutani na nzela na tongo moko boye dollar ekomi na 26 tozo kende wapi bakonza mboka buza komona tozo buza komona te eza problème nini soki buza incompétent beau se déclarer forfait.